Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Kembo na Yahweh Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na oyo azali parfait, azali amour, azali subsistant, azali nyonso na manso na mokili. Hallelujah. Kembo na Emmanuel na kati ya libota ya bana Nzambe. Kembo na Yesu oyo ayeko sangana na bana na ye po tokomi moko na mokili ya sika ya milenium. Epa ezali totonga mboka ya sika. Epa ezali tokomi moko na ye moko Emmanuel. Tolati motema ya Nzambe, tolati nzoto ya Nzambe po tokomi na kati na ye, ya komi na kati na biso. Ya solo la vérité demeure toujours la vérité. Nzambe tozongisi matondo, tozongisi bolingo epai na yo. Oyo yoso sali eza monene na mokilo yo. Oyo se o lakisi na mwinda na yo. Ozali Nzambe, tozongisi merci mingi. Par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix, au nom d'Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth, il n'y a pas d'autre qui est comme notre Père de l'éternité, Jésus-Christ de Nazareth. Je déclare par ma bonté, dans nos cœurs, dans mon cœur, Hosanna, Hosanna. Il est le seul, le suprême, juré, éternel, le Dieu, le créateur des cieux et sur toute la terre. C'est lui qui était apparu à Moïse, à David, à Joseph, à tous les prophètes de Dieu dans la Bible de la vérité. Il est le même qui est venu aussi à son fils Élie, Nzeza, Emmanuel, David. Il est le même qui est l'Éternel juré au plus haut des cieux. Il est celui qui est le Tout-Puissant. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel qui est son nom. Au nom d'Emmanuel, au nom de Jésus-Christ. Nzambe to pamboli yo, pour te déclarer yo, ozali le seul suprême, par l'autorité de la croix. La puissance de la croix sacrée, jurée, na likolo, na mabele. Nzambe, ozali yo moko Nzambe, omonisa milelo, oye na mokili, tosangani tokomi moko na yo, po oza bolingo, ya monene, bolingo, oyo nane monana na mokili te. Me osalaki mokili na bolingo, na volonté na yo te, me na forme na yo, ezali bolingo, olingi moto, olingi batu, olingi oyo nyonso yo sali na création, pona bolingo, oyo zali bolingo, yo zali mwinda, oza la vérité, tobelela yo, tokokende sika mosusu te, tozali kaka na yo, na lolemo na yo, na liso na yo, na koyoka na yo, na maboko na yo, na makolo na yo, tozali na kati, tango yo zo tambola, tango zo sala musala na yo na siyo, tozali biso nyonso, moko na yo, pamba te oza éternel juré, Jésus-Christ, tosengi bolimbisi Nzambe, tosengi bolimbisi Emmanuel, tosengi performance, plan qui a été initié pour ton fils, qui est toi-même en lui, Seigneur, que ce plan se réalise comme tu as déclaré par l'Ésaïe 46, verset 10. Que ton plan de la vérité manifeste, papa. Même les ennemis commencent à voir ce plan. Le monde tremble. Le monde a peur maintenant. Ils ne savent pas qu'est-ce qui va s'arriver demain. Ils commencent à vivre l'atmosphère d'un grand événement qui va se dérouler maintenant.
Mais nous tenons confiance en notre Dieu, qui est l'absolu juré, le créateur de toutes sortes, de toutes créations. Seigneur, nous nous mettons toujours devant toi, en se genoux, en parlant la vérité devant toi, parce que tu es la vérité. Nous demandons encore pardon. Pardon le peuple Nékongo, parce que tu es de Nékongo. Le sang de Jésus-Christ, notre Dieu, le Père de l'éternité, c'est pour le Nékongo. C'est pour cela que nous nous rendons cette grâce que tu nous as donnée, que nous soyons tous ensemble dans la grâce de la vérité. La vérité affranchira. Et nous voyons comment la vérité va triompher tous les mal, tous les ennemis au nom de Jésus-Christ. Que la gloire, la manifestation de l'Éternel manifeste à nous. Nous t'implorons, nous t'invoquons, afin que nous demeurons toujours en toi seul, parce que tu es notre lumière de la vérité, au nom de Jésus-Christ. Kembona Yesu, Kembona Wayazali Likolo, Oya Yemokazana Mabele, Oya Zali Nyoso na Nyoso, Oya Yena Komba Trésor, Ponaba, Bananaye, Tomona Kimbo, Toyoka Bolingo, Nzambe sima mitema bana na yo, tango na biso koki. Na kombo na Yesu, par l'autorité de la croix sacrée, au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, Dieu vivant. Tolobi, Amen. Amen, amen, amen. Amen, Papa. Amen, amen. Hallelujah. Amen, Papa. Amen. Tozako, nangina ebsapino ke, toko continue toujours, nakoloba, la parole de la vérité, promesse oyo ekokisami déjà. Au papa langa loba ki je vous ai mis avant toute la promesse. Amonisa ki nga na mokili avant promesse ekokisama. Yango wana koya kobotama na musuni. Eza problème pona batu pe ya musuni. Po batu ya musuni batalaka musuni. La chair me batalaka na quantité. Ba meditaka pete. Nzamba lobi na biso to tuna ye poto koya te. Nous allons méditer des prophéties, évaluer des prophéties, évaluer nos rêves, nos songes, nos visions. Nzamba pesi biso nzela to méditer yango. To tuna ye yango, to méditer yango. Même à plusieurs formes, à plusieurs fois. To méditer po nzamba lingi to bunga te. Nzamba lingi peuple na ye abunga te. To zala toujours na confiance. Nangina pesa histoire moko na lobaki lobi ya Joseph. Mena lobi na okende kuna sikote tigana sesa nano oyo to sololaki. Na lobaki Joseph azali nzela ya Yesu Kristo. Nangina lobelo moko eza makambo nzamba lakisa ngango déjà longtemps. Nangina lobali moko ezana ba misusu ndaloba na bapoto na ba mindele na ba nation nyonso presque esala mangana ngo déjà ozo sala epaye ya mundele moko to homme de Dieu to azanani songolo mais tangu yo lakisi ye bonté na yo bolamu na yo musala yo sali epaye na ye tangu yo olakisi bolingo oyo sale pa na ye eza lokola ke o partager liloba na ye o partager musala na ye yo posali par na yo ya munene na kati ya musala wana okomona ba patron mususu avant kufa situna mamindele na ba noir na ebite avant kufa a signé convention et ce qui ngana kufi biloko na nga nyonso yo nde muto okotala yango okobatela ba makamuna ngai apesi confiance aza mosi na ite mobali na ite nazaka muta musala esalama mingi na mukilo esalama mingi parce que obikisi na likambo moko osalisi na likambo songolo me ya yo mona bolingo na yo nzamba touché bongo oyo nzamba lobi oyo ekangami na likolo ekangami pe na mabele
oyo ekangami na mabele, ekangami pe na likolo. Cela veut dire, oyo nzambe asalaka biso pe tokokosala. Oyo biso tokosala, nzambe pe akoki kosala yango. Po nzambe alingaka biso, Jésus alobi, na permettre bino bosala makambo ya minene koleka oyo nga nasali. Koleka. Nzambe alobaki na ngai. Yo okosala makambo nyonso Simon Kimbangu asalaki. Pe okosala misusu o Simon Kimbangu asalaki te. Eningo loba nini? Ozomona ke tozana nkutu ata na miette ya komasima. Toza vraiment vers kokota na komasima ya musala oyo. Tozana nu vers entrer. Mais nzamba sa moni ke tokotaki. Mais biso tozomona ngote. Yango nozomona ke tango nzamba lobi okosala makambo nyonso Kimbangu asalaki. Pe okosala oyo Kimbangu asalaki te. Jésus la parole. Okosala makambo yo ngai na sala te. Bino bokoki kosala yango. Par la foi na kondima bokokokisa yango. Na zongi na Joseph. Tango roi ya Israel aloti ndoto na ye. Tango aloti ndoto na ye. Na ndoto na ye alotaki. Amonaki bangombe 7 ezali minene. D'autre part, amonaki lisusu bangombe 7 eza kolia bangombe ya minene. Mais rêve wana est répété une seconde fois encore. Une fois encore, pardon. Oezolobama na 41. Il y a Genèse verset 32. Papa bakana tangela biso susu verset wana. Et Genèse 41 verset 32. Je lis au nom de Jésus, Genèse 41 verset 32. Si Pharaon a vu le songe se répéter une seconde fois, c'est que la chose est arrêtée de la part de Dieu et que Dieu se hâte de l'exécuter. Amen. Amen, amen, amen. Amen, alléluia. Kembo na Yesu. Donc, liloba lelo eza la parole de la foi. Eza la parole de la foi. Parce que nzambe sa pesi biso bamakokisi nyonso. Apesi biso alakisi biso. Etikali biso bana nzambe. Tosala part na biso. Nakotanga ndenge papa lobi. Genèse 41, verset 32. Kembo na Yesu, bana ya nzambe, bana ya lola na mabele. Au nom de Jésus, si Pharaon a vu les songes se répéter une seconde fois. Donc, et répéter lisusu mbala moko. Une seconde fois. Ce que la chose est arrêtée de la part de Dieu. Elingi koloba di kamboyo et répété nyambala moko lisusu comme 2 fois. Likambwana ekangami na nzambe. C'est arrêté de la part de Dieu et que Dieu se hâtera de l'exécuter. Nzambe akoko kisa yango. Chiffre 2 ezolobe la bisonene. Jésus lobi, moi-même je suis le témoin de moi-même. Mon Père aussi est mon témoin. Le témoin de Dieu est vérité. C'est pour cela le Père est vérité. Jésus est vérité. Yangona apôtre Paul parle bien. Soki ba témoin ba monisami mibale likambwana ezali ya solo biso na royaume tozala ba témoignage boni livre yo eza kokokisama ya 600 et quelques pages ezala ba témoignage boni na kati ya livre wana
un livre sacré. Nazongi na histoire ya Joseph. Joseph, tangu roi lote ndoto wana, amitungisa maki mingi, alota kiango defo, tongi kende musika te, boko lukango na Bible, boko tuna ba passer, bako yebisa bino ba verset zali. Tangu Joseph azalaki na prison, tota la souffrance, oye, salaki Joseph, koguta na bandoto ya 11 étoiles, na bandoko yebisa bino lobby. Le soleil et la lune étaient agenoués devant son fils et les 11 étoiles. Nandoto, c'est spirituel. C'est spirituel, bafukamaki. Lelo na koki koloba, kofukama. Ezali symbole, ezali acte ya humiliation. Oyo Nzambe alingi peuple na ye. Va reconnaître ye. Va reconnaître ye ndenge solo bana. Esaïe 45 verset 23. Kembo na Yesu. To célébrer kembo na Yesu na mokiloyo. Yesu aza monene mingi. Omoni Jacob a répondaki ngai na mama na bino na bandeko na yo tofukamela yo. Parce que Jacob ye moko na niveau na ye mayele na ye komaki compliqué. Aka no kufukamela mwana ya boti. Elikani boye esalaki nini? Jalousie koti bandeko na ye bake kotika toyebi histoire nengeki. Bandeko na ngai na yoki pasteur kikesa awuti kote ya likambo ya pasi, Nzambe alikilaka biso na nzela wana. David a beaucoup souffert. Daniel bazalaki na exil. Basouffraki mingi. Joseph azalaki mutu akufa baboma ye pona jalousie. Jalousie eutaki na banani bo répondre ngai. Nangi bo fongola micro. Toyeba eutaki na banani. Mama Lola papa. Amen mama Lola. Na bandeko na ye moko papa. Na bandeko na ye eutaki libanda te. Euti na bandeko na ye. Euti na bandeko na ye. Na triche mo muke na koti na Job. Tango Job a Monique Nzambe abandonné mobali na ye. Qu'est-ce qu'elle a parlé à son mari? Alors ki mutelo kola yo za fidèle na Nzambe wana. Botala yango na Job bomona yango. A commission penda bo finga bon alors ki bilo mo zalaki bien te na miso Nzambe. Mais Job ne l'a pas répondu. Peut-être elle a répondu mais Job ne l'a pas répondu. Dieu méchamment, mais Job a gardé qui bonté na ye na Nzambe. Amen. Yango wana na dingi lelo to comprendre réalité bon subata trop pressé. Tant susu boyoka papa na bino banyoko lié boye. Il y a toujours de mauvaises idées. Boyoka pe bino na kati na bino bozo souffrir ba makambo ebele. Il y a toujours de mauvaises idées. Et ko wuta kaka na trahison. Kimbangu, bato bateka kie bato baza kolia na ye. Nangina kene musika te na kota ya famille na ye. Ko famille na ye bapesa ki bango privilège ba accepter ki yango. Mais normalement bako accepter privilège wana te. Ozomona na zongi na Joseph. Total Joseph, oya sauvaki Joseph na kati ya famille, une seule personne qu'on appelle Judas. Judas lobi to boma yete, tala papa na biso nengazali, mais to boma nyama moko boye, to yebisa papa ki akufi na ye, mais ye to tika ye, to teka ye plutôt. Oyo asalisa ki Joseph,
Yewana Jacob a déclaré que Juda, le roi de la terre. Quatrième fils de Jacob, azoki mapamboli po asovaki. Bible zoloba, boyebi verset wana. Ezoloba, soko moni moto bazolinga koboma ye. Il faut qu'on secourir ye po baboma ye te. Oyo ako secourir ye to bango azalaka hero. Boyebi na bamboko yo ndenge batu mingi bazaba hero lelo. Po asali seki mutanga kakota na raya trezoya a sauver vie na ye po abikisi moto mususu po ya kufa. Mutu wana komi hero. Awa basala kango. Yamona ozomona Joseph. Juda azum donc azuma pamboli ya kozala roi des rois na kati ya Israël. Juda nazo kende malembe poto comprendre tina ya pasi oyo papa ki kesa te biso. E koma ki Juda ke bateki wapi na ndako ya Potifar. Kuna azosala bien akomi nani superviseur na kati ya ndako. Bamoni muto soki elobi apotre Job bamoni matembele panki bandeki kokola bandiko yemba ndobe mono efo ayena fruye epai pasi ewutaka bonheur ezali wana diama ebimaka esika privilège ezate même or ebimaka esika molili ezali esika ténèbre esika bato baza na idete esika ezapenda malamu te otoyeba direction ya vie o nzamba lingi biso tozala ngo na mokili oyo. Quand on dit la sanctification, Dieu nous brille par ses moyens. Quand Dieu nous sanctifie, Dieu est en train de nous brûler pour devenir un élément différent, un élément exceptionnel. Dieu connaît pourquoi il fait ça. Ayebitina ni na salaka yango. Pour nous la sacrificateur, tu devrais avoir cette expérience. Ozomona, Joseph va conseiller sur le cambo et comme il sous il faut akene na prison. Na moi c'est à Potifar. Alinga qui ya lingi na été match et tourné. Joseph ye wana na prison. Na kati ya boloko Nzambe atiki yete abandi kosala na ye. Nzambe azosala na Joseph. N'interprétation ya bandoto. Alléluia. Kembo na Yesu. Muto azana kati ya prison. Ndenge moko na Daniel. Na kati ya exil. Daniel azako interpréter. Daniel azola sa sagesse ya Nzambe. Azola sa foi na bolingo ya Nzambe. Alléluia. Kembo na Yesu. Bande kona ngai. Tole la rate po na Congo eza ndenge oyo. Tole la rate po na yozo souffrir eleki. Po baza ko persécuter yo. Ceux qui ont été avant ont été aussi persécutés comme toi. Il faut l'avoir, il faut l'aimer, leur persécution. Christ a été persécuté plus que tout le monde. Au nom de Jésus-Christ, Hosanna, Hosanna. Ce qui nous a alinga qui va immoler yete, on ne peut pas parler aujourd'hui, toi et moi. À cause de la mort et la résurrection de Christ, c'est ça qui nous porte aujourd'hui. Aujourd'hui, moi et vous. Parce qu'il a mérité d'être ainsi. Joseph na prison a bandi ko kanisa na ye. Bongo bandoto yo lobela kingai. O lobela kingai ba ko foka melangai. Abandi ko Bible komi makamne sotete. Nazo yebisa bino. Bible komi makamne sotete. Abandi ko kanisa. Ngani ngina ko mitana. Ake ko tsanzete na kati ya prison. Ba yelele nzete mo ki mwana aloni yango ebandi ko bota na kati ya prison. Nzete wana abandi ko solola na nzete wana. Ye moko na prison bato ya interpréter ki oyo bake ko boma oyo kuna biki article sel. Nzambe azalaki na ye. Nzamba sali nini? Akote na sagesse ya mokili. Pharaon lotindoto.
ndoto interprété bato oyo ya interprété ki na prison balobi nayebi moko tozalaki naye na prison ayebi kointerprété bobenga ye roi alobi bobenga ye. Même chose ndenge ezalaki na Daniel. Soki oyebi musala par ta bienveillance, les bienfaits n'ont jamais perdu. Et pas nyonso ozali atoza na mawa atoza na pasi lakisa bolingo kolakisa criminalité te. Montre-toi que tu es bon par le travail que Dieu t'a donné. Musala ona yozo sala eko témoigner yo. Lipa o yozo pesa eko témoigner yo. Et loko nyonso yozo sala na famille na yo ya bosembo na kombo ya Jésus-Christ eko témoigner yo. Fais le bien. Ndenge David azoloba na Psaume 34. Alobi mutu nyonso alingaka ase jouir. Azala bien na vie na ye. Mais na ko enseigner bino nini yo okosala na kati ya vie na yo. Alobi kolobaka makambo ezali ya lokuta te. Parler de bon poursuit la paix. Ozomona. Donc restez avec cette qualité de l'image de Dieu en toi. Kotala comment yozate, ne faut pas voir ça. Mais tala liloba, tala o plan na yo pa zokende. Zala l'espoir que nzambo ya kotombola yo. Kaya ça va bien va souffrance na ngana zwa. Moi j'ai beaucoup souffert. Na kati ya vie na ngana souffrir mingi. Na kati ya vie na ngana j'étais toujours malheureux. Ozomona, na kati ya vie na ngai. Mais na yeba kite ke nzambe lelo ko kotombola nga boye. Na yeba kite. Na yeba kite na kanisa kite. Mais nazalaki koyebela omona motema na nga. Nzambe azali. Nzambe azali. Nazongi na Joseph. Joseph a interprété rêve. Kaka interprétation. Roi Salier alliance. Bakaboli 50-50. Et le but papa désiré na matadi. Attends ceux qui a zalaki 50-50. Mais il y a zalaki na honneur pour le roi. Vous continuez sur ce temps Joseph. Tango David a bêti. Goliath, Libanga, Akati, Goliath Mutu. Continuez sur le temps qui est Saoul. Batalaki David. Malgré zalaki moi, azaki moi na mke. Parbi on a futur ya roi Israël. Saoul a comme qui na soni. Pona nini asalaki likambu ya malamu. Oye sepelisaki mitema ya bana nzambe. Oye sepelisaki mitema ya bana nzambe. Ozomona. Poursuis les bons. La paix. Kokende na makambu ya kanai te. Injustice te. Boya injustice. Zala toujours na bolingo. Bolingo na yo eza ya ofelete. Eza ya pamba te. Eza azate. Tu vas mériter ton amour. Là, tu sais, Joseph et Lamba, titre, il y a gouverneur. Mais Eza Likolo, il y a gouverneur, il y a roi, na honneur, pour y a commis sauveur. Il y a une manifestation des 4 puissances de Dieu à l'homme. La manifestation des 4 puissances de Dieu à l'homme. Voir Dieu, tu es sauvé. La main de Dieu vient à toi, tu deviens heureux, heureuse. Et Dieu te forme de sa façon. De toute souffrance, de toute qualité que Dieu veut que toi tu sois. Là, tu deviens un héros, au commis héros. Nzambe, ce qu'on formé au boye, à mon formation, on se mettait à modifier yango. À changer yango plus que 1000 fois. Dans le bien, plus que 1000 fois. À banda ko changer. Wana yozo mona. Makamuna nyuso na sala kaka eza beshek na bala eza beshek na bota kate na bota bana nanga problème fi nanga problème nzamba zo komisa yo hero kotala âge de tala fwana yo sokotali âge okui sokotali nzoto okui le corps c'est le monde parce que Satan a abîmé ce corps par le péché.
la corruption. Ne faut pas voir ton corps. Ne te juge pas par ce qui vient à toi. Imaginez, maman ya Moïse abwaki mwana na mai, na mwana liwa na ete akende, mais mwana wana ki kokoma prince. Est-ce que vous imaginez ça? Est-ce que vous mwana te mwasi ya nga longola zemi? Akoki ko longola zemi wana ta mukete ya. Faut pas payer kofi zemi et longote ba longoli mwana na libumu. Est-ce que vous mwana te? Mwana wana za ya promesse. Boma ete ya. Ozomona. Donc, Joseph alataki bokonzi. Ekokisamaki. Ekokisamaki. Bandeko na ye baye kofukamela ye. Boyebi histoire. Honneur ya ndenge wana. Économiste mondial na mokili oaza lokola Joseph azali te. Le premier économiste atangango na classe T. Le premier économiste du monde. On a koyeba ke classe normalement na royaume na yebisa bino lelo. Na royaume ba classe na biso ekozala selon le plan de la divinité ya Nzambe. Ba classe ya bana na biso bakotanga ekozala selon leur plan. Alléluia. Mwana ya mama Karine amoni azosala avion. Plan na ye ezali na kote wana. Nzambe akotisi ye mayele na lokolo na droite na se na mayele na ye na kote wana. Omoni na pemake na place ya Joseph na bandeko na ye bayaki kofukamela ye. Ekokisamaki. Elingo loba nini? Tango bandeko na ye basalaki mabe na Jésus na loba na Jésus Christ parce que Yesu azalaki na ya ngona pe na zoloba. Tango bazo sala ye mabe, est-ce que Joseph azalaki mwana? Est-ce que azongisaki? Est-ce que Bible ezokomaki ya? Ye pe aswanaki na bango basalaki ye boite. Caractère na biso eza caractère ya ba meme, ba brebis ya Jésus Christ Nazareth. Le berger nde yaza lion nde ya kobundisa biso akoya kobundela biso pona a gagné troisième guerre mondiale oyo esa kokisi spirituellement. Donc Joseph azongisaki te abandaki kaka kosala mawa na ye na motema na ye azalaki mwana. Biso fo tozala ba brebi wana lelo. Congo lelo eza brebi ya Nzambe. Aza meme oyo banyokoli. Azangi support. Nga namonaki batu 10 personnes, plus ou moins 10, 11 nazo basute. Bazo kata musuni baboma mboloko ya mwana. Me mboloko ngo bakoki kosilisa yete. Mboloko aza kolela makasi nye mboloko azo lela. Me bakoka kosila te batango balobi tokoki na biso kovide musuni oyo te totika ye. Ozomona? Donc batikaki ye eza Congo. Congo eza symbole ya Joseph. Eza symbole ya David. Na webisa bino wana sima tango nasilisi histoire oyo. Yango nomoni Joseph atombolaki Egypte. Atomboli bamboka wana nyonso babandaki koya kotekela ye meme bato bawumbu pona bazwa bilei ya kolia. Bino kokanisi to biso tokanisi histoire wana ya Joseph esila te na oyebisa bino lelo. Ça va continuer et ça symbole kaka. Oyebi ti Jacob ayaki pe komikitisa deba Joseph. Ozomona. Donc, vision et kokisamaki. Combien de temps? Joseph tangazoki révélation. Asaki na âge nini?
Et kokisam qui n'a nini. Est-ce que tu veux comprendre moi? Si qu'on a qu'un abokonzi à Joseph, n'a pas les quatre puissances de Dieu qui manifestent à l'homme dans la lobby. Dieu, quand tu vois Dieu, tu es sauvé. Quand la main de Dieu te vient, tu deviens heureux. Troisième héros, nous avons formé une souffrance au tozo mona. Ceux qui ont l'équipe étape, on a mis balai, il y a une étape ya kozala héros. Étape ya kozala héros, et ça nous la moto yo a comme une étape l'église. Parce que à l'équipe na établissement, na l'esprit de renouvellement. Dans l'équipe l'esprit de renouvellement, à que kolate et côté église. Pour à comme établi. Mais l'église est une fonctionnalité. Faut Christ, papa, nanga, aya ko sanctifier yo. C'est lui qui viendra te sanctifier. Il ne peut pas être un pasteur. Ce que Jésus a sanctifié yo te. Au cause de la moussala nzambe te. Ce que Yesu Masia a sanctifié yo te. Ozomona. Ndena l'air wana. Okomi héros ya nzambe. Après kozala héros, titre oezali quatrième. Dans les quatre puissances de Dieu qui manifestent à l'homme, ezali titre Nzambe alatisio elamba. Alatisio elamba. Ozala mwasi mobale alatisio elamba. Omuna na vina oza ministre. Mais ezala ki plan ya Nzambe eza azarte. Oza nani? Ezala ki plan ya Nzambe. Oza docteur. Plan ya Nzambe. Nyoso oyo kozwa. Bolingo ya Nzambe. Kolinga ko compliquer vina yote, peut-être sepili na ngote, neti ba msusu basi msusu na bakage na bango, basala ko lobanga mubali na ngana kobala, akozala mubo, apesi forme ye moka ningia, mubali na ngana kobala kozala boyi, mulai, pembe, kitoko, boye, mubali palobi, mwose na ngana kobala, akozala fu mwa mukuse ponga na za mulai na ngina bala mwase mulai lokola ngai te na donc mutu apesi fu vouloir na ye moko na Nzambe te na ye moko nde ye moko ningi mais ces gens là et comme la bango problème pour yo au forcer destin eza yote ezali nini ezali manque de connaissance. Cause de connaissance. Oyo batulelo bazo tambola malamu te. Ozomona. Nazongi mo muke na expliquer bino titre ozui ogozala boy ozala ngai na late lamba. Elamba na lata nazoko nozongi sango pele kenga munene. Mais nazomona côté ya titre ya poche ba bombi. Mais nazomona kombo moko na ba bombi. Ngana bi me kombo yo ba bombi. Eza nini ngolo ba nini? Tant on a ce que nous avons magasin pe ba boy balubi biso to konsongo li société za yo eza biso li société ngabe oh mais ça total na normal na États-Unis so sombeke lamba o ozon ata ko to late ko ozon sera ba en Europe na ebite ni États-Unis biloko zonga na ngo ozona biso to soma machine électrique ya courant to sali na 4 mois mais to na ozon sa pe ba zo simbogo na biso ozomona na zongi se lamba ba boyi balobi se lamba na bango susute na bitika na sala curiosité ya kotala poche na place na kombo moko ba koma wana nazomona mote na komona ba koma le roi des rois ozomona yamana nde nazokende na likambo ya témoignage na likambo ya ndoto na likambo ya vision na likambo ya vision na likambo ya vision. Ce que yo vision na yo okomi yango oloba te yo moko yebi to yebisi basongolo ozango eleki des fois ozango multiple fois yebaka ke Nzambe azo rappeler yo Nzambe alingi te tengama batu mingi pe barate ba vision na bango pour la négligence mais et loko nini eko protéger vision na yo na kanisi to sito pesi conseil na tout notre question avant na kene na kamba Jésus et loko nini eko protéger vision na yo eza nini ngana répondra
Amen. Amen. Amen, papa. Bon, Ah oui. na répondre. Na kena verset 10, na psaume 34, et ça n'a pas ngopé. Craignez l'Éternel, vous c'est saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Na kena verset lundi, les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Nakena 12, David a dit, venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Donc, na 10, craignez l'Éternel, vous c'est saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Donc, ce que David a dit, comment craignez l'Éternel? Alors, venez mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Dans le français, vous voyez bien, on nous a clair. En 14, alobi, préserve ta langue. Et c'est tout le qui a déjà. Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Na 16, les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentifs à leurs cris. Donc, on a zali enseignement David a pesi pour te protéger, promesse ya Nzambe. Na kena bato baza ko protéger promesse ya Nzambe te. Moïse Nzambe alakisa ki est terre promise, makoma ki na terre promise te. Pona nini? À cause de la colère. À cause de la colère. Abandoko benga bana Israël barabel. Mais Nzambe yemo kaza ko benga barabel. Yuko no benga susulu. Barabel ndenge nini? Nzamba silikaki. Nzamba tikaki akola akufa na nzela. Bisoki Nzamba ngaka mona terre promise. Ngaka mona ngo. Ozomona. Donc enseignement Ozana 34 à partir du verset 10 to tangiango ti na verset 16 ou ti na verset 16 ou bien 17 de 10 à 17 et ça enseignement pour nous protéger ba bienfait oyo Nzambe asali na kati na biso oyo Nzambe alobili biso yangona nazozonga na sujet na biso oyo totangi na Genèse 41:32 tango yozu promesse ya Nzambe soki ekokisami. Donc soki omoni yango une fois, deuxième fois, troisième fois, okoki pe ko évaluer rêve na yo. Pamba te moyeni Satana pe azokosa bato mingi na bandoto, na ba vision, na makambo ebele. Faut te faire attention. Nzambe a permettre to évaluer bandoto na biso. Yango na Jésus lobi na biso, méditez, concentrez-vous, sachez bien que le roi Jésus-Christ est avec nous. Quand nous évaluons, nous méditons, nous concentrons, cela veut dire Jésus est avec nous, il doit nous accomplir. Nazo yebisa bino ya solo. Et c'est na yebisi bino ndenge ya ko déclarer pour moyeni Satana za la pembene na yote. Tango zo sambela. O sukula terrain. Po Nzambe na yo yoka yo. Ezo wuta na motema na yo. Il faut se sanctifier na makila Yesu. Fukama na makila ya Yesu. Fukama. Na lobi bien fukama. Azali Nzambe.
kokondo kofandela bato na ba forme mystique te. Agenouille-toi. Fukama. Humilie-toi. Humilie-toi. Donc, zonga vraiment na se. Comme ça, au moment où on est en Nzambe, ata Satan ko dribbler yo. Mais, tant Nzamba ko yelela yo, Satan ko dribbler yo te. Biso tozalaki na 2019 tozalaki neti ba captif. Mais Nzambe pasa ko lobela ba misusu. Nzamba lobela kinga. Na yoka kiye pendant tozaba captif, mais Nzamba lobela kinga. Pa nani prophète nani Daniel parce azalaki captif mais azaki bolingo Nzambe azalaki captif mais bolingo Nzambe Nzambe lingaki ye na kati ya captivité ozomona donc Nzambe asa grâce Nzambe sala oya lingi. Alors sikona kena Jésus pona nini na pesi histoire wana ndenge na bandaki koloba ezali kambu roi Pharaon asali awa na mabele ke azubo konzi na ye akaboli associé Joseph bokonzi ya roi eza bokonzi ya ministre tetonité bokonzi ya roi ya mabele. Égypte à l'époque ezalaki pays puissant du monde ndenge Babylone ekomaki associé pouvoir na ye alatisi back alliance yangona na lobake oyo Nzambe asali na likolo ekokisamaka na mabele oyo pe bato basalaka na mabele ekokisamaka na Nzambe ebandaki na mabele reine ya Jésus koya ebandaki na mabele makambo roi asalaki kotia Joseph ezalaki nzela ya Jésus Christ na Nzambe na mabele pona reine ya Jésus. Nzambe yebaki Yesu akozala nani po Nzambe aza omnipotent mais ebandeli na mabele po Yesu ayaki na mabele na likolo arenyaki na ye mwana Nzambe mais na mabele ayo kozwa bokonzi na mabele ozomona mutu nde apesi Joseph bokonzi wana et puis mutango ya pesaki oyo aza égyptien oyo kuna zekolo nini aza Israël bekolo mibale différent yo konozo pena pouvoir na oza na ba ministre okoko kabola olobi bien que aza na pouvoir aza na 50-50 est-ce que ça la magate mais le kone sala makina mabele Nzambe ya likolo akosala yango ekokisa maki. Donc Joseph azalaki nzela ya Jésus-Christ de Nazareth comme azalaki le premier triomphant économiste na monde yangwana Jésus fo azonga par Emmanuel pour mokili et vivre kolia oyo tozoko benga les trésors parfaits. Les trésors parfaits zouta na reine parfait ya Nzambe na mwana Nzambe yepo etombola mokili ezala nourri na croissance nourriture da croissance alimentaire na nation qui révélation mogande wana seleki ozomona. Donc calcul ya Nzambe eza vérité ekokisamaka yamona totangi ba verset 34 pona to changer lelo tozala précédé to précipité mais tozala prudent na sanctification fausse sanctification ezala prêt na répéter ndenge meli na monaki nazo répéter ngo chaque jour pona nini po muto aloba te ke mais po meli na monaki pe bakomba batute amonaki bilongi ya batute amonaki oyo bafukamaki te bilongi na bango amonaki pe oyo pe bazalaki na distraction amonaki bilongi na bango te emeli na monaki kaka bato bana royaume ya mwana biso nde tokotinda papa na biso nde akokisa mosala plan ya vérité
na kati ya royaume na Emmanuel oyo azali nzete ya mbila. Ozomona na ke sikoyo po to comprendre ke toza na royauté na koki koloba toza na royauté misato na Congo, mais beaucoup plus na koyebisa bino royauté mibale oyo naza na conscience nango. Ya misato nzambe ayebi mokolo tokoloba ngo. Royauté ya liboso eza bokonzi ya David na mabele. Le royaume de cieux est venu couvrir le royaume de David. Eza bokonzi ya likolo eye kokokisa bokonzi ya royaume ya David. Bokonzi ya likolo esangani na biso bana Israel. Tokomi moko yango na nzambe lobi alobaki ke nzambe aye na mabele aye kokoma moko na bana na ye. Donc le royaume de cieux est balani na royaume ya David ekomi moko. Donc la force oyo nyonso ezalaki na armée céleste ya likolo ba 24 vieillards nyonso ba angelo baza awa na mabele. Baza awa na mabele. Wana ezali royaume de force et de puissance indiqué à l'Ésaïe 45 au nom de Jésus-Christ. Royaume de force et puissance parce que la royauté sacerdoce de l'éternel Dieu. To kesiko yona économie. Tango yoza mokonzi, il faut osa la peine à provision. Tango mutazwaka mission, nzambe pe fa kokisa ye provision. Donc Joseph est le symbole de provision. L'économiste mondial azali provision ya mokili. Cette bénédiction était faite pour la bénédiction pour la sa famille à Israël, pour la sa papa na Jacob. Et cette bénédiction continue aujourd'hui. Et là, qui pongi, mais Jésus est revenu avec ça. Na quelle histoire na bénédiction? Nzambe alobi na Elizeza, Emmanuel David. Alobi na latisi yo couronne ya Joseph par l'autorité de Jésus-Christ de Nazareth. Na latisi yo couronne ya Joseph par l'autorité de Jésus-Christ de Nazareth. Donc, nazana couronne ya royauté ya David, pe nazana couronne ya investissement ya Joseph, économiste mondial. Yangona tinde kinga na Congo, kende ko yebisa bango, ba investir, commerce, business, ba investir. Oyo ako investir, ngai na komona ye, na kotombola ye, na koproklame ye. Pona nini parce que na lati couronne ya Joseph au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ezala papa moka salaka livre moko akufa. Ezala ki presque ba 50 pages. Ezala journaliste moko ba solola kalikama o mama ona sepela kana emingi. Poza ki histoire moko na teresaki nango. Na kati ya livre ona papa wana alobaki toza na bokonzi ya David pe toza na bokonzi ya Joseph. Ler nga na fandaka na lalaka na mbeto na fandi na nga kimia. Soki na simbi loboko na ngai na mutu na nga na côté droite, nzambe arapelaka nga ozo simba couronne na yo ya Joseph. Ozo simba yango. Loboko na nga na mutua. Alors, ta événement oyo eyeleli nga mbala boni. Eyeleli biso mbala boni. Combien de fois? Joseph a zwi kaka des rêves. Mais lelo esali panique ya bolingo nzambe na mabele. Bongo oyo ezosala ba livre na ba livre. Bino bomoni ke kosimba te. Lelo toza na kondima. Nde message na ngaki na pesa bino. Joseph atongaki nzela ya Jésus-Christ. Puissance na ye
et banda puissance te mais toloba ba honoraki ye na mabele ba honoraki Joseph sikoyo nzambe oyo asali mokili a honoré Jésus-Christ de Nazareth a partagé pouvoir na Yesu Christo ngai enseignement na zona nzambe yango. Dieu a partagé son pouvoir avec son fils Jésus-Christ. Et ça là que langai na wana na uti musulman nzamba loba Jésus a partagé pendant pouvoir na nzambe. Osomona wana ngana yoka mona nzambe na koma pe yango. Osomona ndenge Pharaon a partagé ki pouvoir na ye na Joseph. Ndenge pe nzambe asali yango na likolo. Wana nende ngai kimanga me nzamba a rappelé ngango. Donc oyo ekangami na mabele ekangamaka pe na likolo. Donc oyo Joseph salamaki na ye ekangamaki na likolo. Mais wana ezalaki présentation kaka ya bokondi ya Yesu na mabele. Lelo Yesu aye na mabele po bokondi na ye ekozala force et puissance et économique. Et puis église pe ezana kati. Ozomona ke yango wana bandeko na nga lelo ezalaki toyoka ndenge nini la parole de la divinité. Awa nazo koloba ngwawa nazo tanga ba vision na nga te. Peut-être tangi ba verset la Bible. Ozomona donc pona koyeba ke Joseph a préparé le chemin de la vérité pour Jésus-Christ. Biso pe tozo préparer nzela pona nzambe na biso Joseph nani Emmanuel akokisa tozo préparer nzela na ye to préparer ngondengene to tangi makomami awa na fanda na nga boye nazo nimba nazo vision na moni mwana ya meme abota misika azotambola azolinga koya atelami necha koya oyebi kaka mwana ya meme soko koye to ya taba nzamba lobi na nga même yozo mona mwana wana ezali yo. C'est toi Élie. Tu es le symbole de Joseph. Nazako yebisa ngo lisolo epa ya mwana nga ya mwasi. Nzamba lobi na nga atia image na ngai na lola na paradis. Kuna ba ange lo ba benga nga symbole ya Joseph. Tango ba mona ka image na nga na paradis. Na loba yango. Osomona après bambula na bambula na yeko mona meme oya bota maki abando tala nga bona simana fier na ye azo kenda zo na tala munena wa brand ya couleur azo tala nga nzamba lobi omoni ndengo komi ozala ki bébé tala na azo la sanga na image ya meme tu vois nde yona poto yeba ke polingo ya nzambe foto komisa yango ndenge to wuti ko tanga Genèse 41, 32, Tutangi 34, Psaume 34, verset 10 à 16 ou bien 17, pour na ela qui ça été, et puis verset, il y a Esaïe 45, verset 23, pour na kola qui ça été, il y a solo Nzambazali. Ata batulelo bandimi bisote. Joseph bandima qui était, jalousie côté qui na famille. Mais tiba yako fuka melaye. Eko kokisama kaka. Ata bato bazondima te. Mais oyo bazondima. Baza bolingo ya nzambe kaka. Eko kokisama kaka. Eko kokisama. Tokorate yango te. Ngazo yebisa bino. Na kombo na Yesu. Tolobi amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.